Congolais panda. Azeli kanisi ya malamu puna kusepelisa Banambuka Kongo Kongo lipanda Azeli libango Kongo lipanda Kaninga Puna kuyeba histo Kaunye sowa iba ki papa wemba Ekumani vie muze Oyo abinisa ki Mon entier na musique nae ya kafu kafu. Je vous informe que Lelo moi si nae maman Amazon, sa femme légitime et légale ou a balaki officiellement, mais vous avez exclure te basi msuso yo papa mabota na bango bana. Pas ces alini ni ba imboka. Lopango oyo moko boyebela ki papa wemba ekuma lopango moko oto yebela ki ye. Et si ka monimane za la rakuna, na ma campagne, le pang wana na minute auto ko lo baba imboka et tekami et kei. Ba bénéficiaire nango kaka bana ya libumu ya mama Amazon. Pourquoi? Ezali motema mabebe ezali kindoki to ko mona moko alelo parce que tantôt ko lobela héritage ya mowe il faut ta nga bana nyonso o babini. Bana nyos baina makila na yi. Mais c'est triste de constater que maman Amazon a teki lopango ya ma campagne ya ndeko papa Wemba vie muse ou atika kibiso sans que ba bénéficiaire bana na yi msobota na basi msusu ba profiter na yango. On se pose la question ko yeba est-ce que ezali kaka motema likunya ye déjà to yebi ki aboye ko 5 sabana papa Wemba na ali papa Wemba. Mais tu sais au ni solo ana tango banda ki koka bana papa mbabima baye babango bolanda kata na molenge ni bana msuba bima rapport que ba revendiquer ba trona bango ke mama mazona na ko bengana bango motema mabebo ipona nini mama mazona pona nini motema bondo ki boye ouko ninga o sacrifier makila ya mobali na yo n'est-ce pas que bana mobali no bazali bana na yo mais ele ko ndima na motema moko ote kalopango ya papa Wemba on dit d'abord au bon orchestre et papa Wemba parce que banda baloba ki bazana studio tilo batika ko misa album morote parce que ozali ko utiliser dictature kuna orchestre wana lelo o memi ki dictature na yo ti na kati ya famille siko bana nyonso ya Wemba wana bakoleta sans fante pona nini motema abe makasi boye pona nini kola musa papa Wemba ko kunda ko papa Wemba susu deuxième fois. Parce que y a pas ces alliés que tant ou y a qui a dit qui m'a pas envoyé l'été tu es bien car le pan au moko ouais à somba qui na vie na hier en tant que carrière na carrière en tant que musicien mais lelo tant qu'on constate bah justement boy ils allaient pas c'était mauvais tu ressens en aille aux ongles à mon topo makila ya wemba ici que ils allaient au gang à pour bana na hier nyonso ouais beau temps na tana basi musu basi car bana na hier pour lui qu'on saboter mémoire ya wemba t parce que ba oui ba koyo kayo mama Amazon songa moto ka onye so wa iba ki papa Wemba ekuman vie muse oyo abinisa ki mon entier na musique nae ya kafu kafu. Je vous informe que lelo moi si nae mama Amazon sa femme légitime et légale oyo a balaki officiellement mais ozali ko exclure te basi msuso yo papa mabota na bango bana pas ces alini ni ba imboka lopango oyo moko boyebela ki papa Wemba ekuma lopango moko oto yebela ki ye esika monimane za la rakuna na ma campagne lopango wana na minute oto ko lo baba imboka etekami ekei ba bénéficiaire nango kaka bana ya libumu ya mama Amazon. Pourquoi? Ezali motema mabebe ezali kindoki to ko mona moko alelo parce que tantôt ko lobela héritage ya mowe il faut ta nga bana nyonso o babini bana nyonso baina makila na yi. Mais c'est triste de constater que
Mama Amazon a teki lopango ya ma campagne ya ndeko papa Wemba vie musée ou atika kibiso sans que ba bénéficiaire bana na imso botana basi mususu ba profiter na yango. On se pose la question koyeba est-ce que ezalika ka motema likunya ye déjà to yebi ki aboye ko 5 saba na papa Wemba na aliro papa Wemba. Mais vite zo bosani lisolwana. Tango ba ndaki koka bana papa Wemba bima baye babango bolanda kata na molenge ne bana msu babima ka pour que ba revendiquer ba droit na bango ke mama mazona na ko bengana bango. Motema mabebo ipona nini mama mazona? Pona nini motema bondo ki boye? Ou koninga o sacrifier makila ya mobali na yo. N'est-ce pas que bana mobali no bazali bana na yo? Mais c'est ko ndima na motema moko o teka lopango ya papa Wemba. On dit d'abord au bon orchestre et papa Wemba parce que banda baloba ki bazana studio tilo batika ko misata album morote parce que ozali ko utiliser dictature kuna na orchestre wana lelo o memi ki dictature na yo ti na kati ya famille siko bana nyonso ya Wemba wana ba ko leta sans fante pona nini motema abe makasi boye pona nini ko la musa papa Wemba ko kunda ko papa Wemba susu deuxième fois. Parce que y a pas ces années que tant où y a qui a dit qui m'a pas envoyé belété tu es bicar à l'opin au moko somba qui n'a vu naïe en tant que carrière en carrière en tant que musicien mais lelo tant que constater bâchissement boy et allait passer pe maya tu aussi en a eu aux ongles à motopo maquila ya wemba ici que les allées qu'au gang à pour banana et n'yons au ya botan à tana basse mousse basse à banana yé pour le cas pour saboter mémoire ya wemba t parce que ba oui ba koyo kayo mama Amazon songa moto ka onyo so wa iba ki papa Wemba e kumani vie musée oyo abinisa ki mon entier na musique na e ya kafu kafu. Je vous informe que lelo moi si na e mama Amazon sa femme légitime et légale oyo a balaki officiellement mais osaye ko exclure basi msusu yo papa ma botana bango bana passe za nini ba imboka lopango oyo moko boyebela ki papa Wemba ekuma lopango moko oto yebela ki ye esika monimane za la rakuna na ma campagne lopango wana na minute oto ko lo baba imboka etekami ekei ba beneficiaire nango kaka bana ya libumu ya mama Amazon. Pourquoi ezali motema mabebe ezali kindoki to komona moko alelo parce que tant to kolobela héritage ya moye il faut tanga bana nyonso obabini bana nyonso bayina makila na yi. Mais c'est triste de constater que mama Amazon a teki lopango ya ma campagne ya ndeko papa Wemba vie musée ou atika kibiso sans que ba bénéficiaire bana na imso botana basi mususu ba profiter na yango. On se pose la question koyi ba est-ce que ezalika ka motema likunya ye déjà to yibi ki aboye ko 5 saba na papa Wemba na aliro papa Wemba. Mais vite zo bosani lisolwana. Tango ba ndaki koka bana papa Wemba bima baye babango bolanda kata na molenge ne bana msuba bima ka pour que ba revendiquer ba droit na bango ke mama mazona na ko bengana bango. Motema mabebo ipona nini mama mazona? Pona nini motema bondo ki boye? Ou koninga o sacrifier makila ya mobali na yo. N'est-ce pas que bana mobali no bazali bana na yo? Mais c'est ko ndima na motema moko o teka lopango ya papa Wemba. On dit d'abord au bon orchestre ya papa Wemba parce que banda baloba ki bazana studio tilo batika ko misata album morote parce que ozali ko utiliser dictature kuna orchestre wana lelo o memi ki dictature na yo ti na kati ya famille siko bana nyonso ya Wemba wana. Ba roulette sans fante pona nini motema be makasi boye pona nini ko la musa papa Wemba ko kunda ko papa Wemba susu deuxième fois parce que ya pas ces années que tango ya kei atiki mapango ebelete to yibi kaka lopango moko asomba ki na vi na ye en tant que carrière na carrière en tant que musicien mais lelo tant ko constater bâchissement boye ezali passe pe maya to kosenga na yo ozunga moto po makila ya Wemba esike ezali ko ganga po bana na ye nyonso oya botana tana basi msuba zalika bana na ye
koyoka ko saboter mémoire ya wemate parce que ba oui ba koyoka yo mama Amazon songa moto oh Congo lipanga Chuki azeli kanisi ya malamu puna kusepelisa banambuka Kongo Kongo lipanda azeli libango Kongo lipanda kaninga puna kuyeba isto